Original. Denise, Mokonzamboka cabinet mobimba chef de l'État. Mais c'est Google, hein, mais c'est Google, Vital Kamere, Maman Denise, hein, Maman Denise, Nyako Rechilombo, la première dame Nabiso, tozo lancé message, ba maman bango yeyo, toza ebele, toza plus de 500 mamans. Donc, oh, ils allaient bureau, ils ont géré, ba maman nyonso, toza implanté un peu partout. Na kombo, ya mokonzi ya mboka. Tozo sala musala po na bino. Alors maman Denise, oza mama, oza pe moko ya biso ya ba mama diaspora. Maman Denise, biso na diaspora toza na posa na yo. Parce que ba mama diaspora toza na posa na yo. Toza vraiment na posa na yo depuis makambongo ibandaki maman Denise, toza na posa na yo awa na diaspora. Oso ki pepe na ba mama ya diaspora. Po biso pende toza na sima na yo, to sala peke marambo kende liboso. Donc ça biso pe yo pe maman Denise toza pe na posa na yo o assister biso et ozana vraiment bien makasi bureau ya président. J'espère que ba contact eza moi ebele mais message ezaka rapport na bino na yebi ke kala mingi te tozo kuta na présence oya na mois de septembre. Kombo na yango le mama Fachi benda na esika ozali na Europe ou ali na États-Unis na Canada. Contact yangwana ba otiko communiquer benga oya kokota na association bobima na culture ya kolobaka mboke kobonga te soki yo vi na yo beba mikufela yo moko etali yo vi ya ba congolais ezali kokende liboso parce que tozwi moto ayambo oyo azali aponami na nzambe andimami na peuple congolais comme on est président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo. Association au créa qui en ezaki na circonstance ni temps président élire ou bien kakato nengeni. Merci beaucoup, c'est une bonne question. Association et Salami Tango na Kendaki na invitation il y a président de la République prestation et serment à Mokonzamboka tant au commune à Congo. En fait, je faisais des émissions na Talaki vraiment na diaspora mobimba. Batu bazalaki plus bazako konobamabe pour na Fachi et j'ai commencé avant même Fachi à comme président. Et c'est par là que je me suis dit appeler na longoli kombo ya Bijou Meta Mama CC parce qu'avant on m'appelait Bijou Meta Mama CC et na lobino à partir d'aujourd'hui on a commis Bijou Meta Mama Fachi donc maman ya Félix, maman ya président. Bijou Meta parce que association normalement et vivara na ba subvention. Parce que autant batu ba yo ka association les maman Fachi mutu musu ba ko zala yo ki bongo abangi. Yebisa biso siko bo vivande ni président atinde la rabino mbongo po bo fonctionner to bino moko kaka bozana ba mbongo na bino moko bo pesa ko bien comment et tout c'est un peu clair vraiment. Merci beaucoup en tout cas question on est très important pour na ko éclaircir moi mukie na mitu ya bane ko na biso barotala. Les maman Fachi ezali état d'esprit ezali corps âme esprit otuni ba question ebele ya mona mayele oyoki pi ba réponse oyotuni biyano bazongi selu yango la kisi toza se battre corps âme esprit tozo de la finance moko jusqu'à présent yete mais toza ko lakisa ke non mutu oyo azana besoin ya masango ye moko akomi katela zamba na ye nde aloni et puis si mabani ko lia masango subvention au lobby bien na ndenge ya poto na robakisa point moko association na biso les maman Fachi eza bel et bien enregistré na Europe précisément hein, donc en France il y a les documents où vraiment qui est toujours récépissé bima la préfecture du journal officiel les ali tembe boke bobeti na Google bokoti journal officiel des associations comme association les maman Fachi ils ont enregistré et Robima. Donc l'État français a eu des associations, les mamas Fachi existent. Les associations ont mis tout na biso ba congolais aux autres mola, mozikili que les manon. Ils ont vraiment associations, ils ont reconnu na Europe. Donc voilà.
alors tant bolobi subvention na l'état français subvention et ça par rapport il y a action au biso to remettre sur place à en France et par rapport il y a demande biso photo ça là subvention c'est pas comme ça au lendemain aux subventions non il y a des associations au la même ba côté demande et il faut écrire il faut faire un courrier beaucoup ici par rapport il y a action au bino boko ça là des ba subvention et koya mais c'est un début toto banda sika ils appellent à délai au boko ça la demande de subvention mais pour l'instant association vivre na makasi ya ba maman au bozomona na ba papa bozomona bazo bimisa mbongo na ba poche na bango cotiser de l'association vivre na ba cotisation na biso moko na ba poche personnelle à part ba donneur pour na association toza pe na ba membre d'honneur donc toza na maman na biso ya lingana tanga komona été étant que donneur donc azali maman moro na kati association yep encourageara mingi association a pesa kapo na association et vivre na ba partenaire mususu baza libanda toza pe bongo na partenaire na biso ya libanda oyo artiste na biso musicien munene monsieur le chanteur monsieur Gogan héritier Watanabe o azali bongo pe partenaire ya association donc na ba action yep azali na possibilité ya repès enveloppe na pourquoi pas tozana les petits frères de Mutombo Dikembe monsieur Kitenge Mutombo donc depuis États-Unis na peso ba mbote belé tozana la marraine na biso maman Daniela Tisekedi donc tozana ba tebelé bazo soutenir association donc voilà ba finance ezo uta un peu partout na biso moko na ba poche na biso moro ba fiche de paie à mundele zali donc tout ça misala to bimisi mbongo na ba poche na biso mais enveloppe ya président tozo zela yango vraiment pour to mériter yango quand même na musala tozo sala tozo mériter enveloppe ozo uta na présidence na nenga mabete peuple congolais on na nenga mabete en tout cas nous association les mamans Fachi tozo zela enveloppe on a parce que tozo mériter yango na musala tozo sala partout tozo tambusa kombo ya mokonza mboka tozo valoriser kombo mokonza mboka en entre-temps bato musu balali pongi Chers internautes, il y a Cléboa original, contrôle technique, et ça émission na bino ya sika o ebandako s'est passé. Et pourquoi contrôle technique? Bah bazar na France a bazaka na Belgique, Allemagne, bah yebi bien, bato bakumba kami tuka. Ndeti en France, soko sombi mutuka no asika, bah bien sûr maman na contrôle technique. Mais soko sombi mutuka ya occasion, to mutuka ya nini, il faut les contrôle technique, c'est-à-dire bah checker, en ba contrôler. Bah soki eza na anomalie soki eza na problème moko bah ça la contrôle technique ezali pour la sécurité na yo moko et conducteur eza pour la sécurité ya batu oyo batambola na nzela ba piéton donc eza pour la sécurité ya environnement supposons que otambola pe na mutuka no bona kata autoroute pe omona pas mutuka pe katelna nilio donc problème pe ko zo alors contrôle technique na France c'est ça la mara chaque 2 ans après 2 ans il faut ça la contrôle technique ya mutuka na yo. Ce que le contrôle technique à Moutoukana et que bah monio na moi problème soit m sous phare ils ont un problème to franc et to logo mogo ou ça là contre visite donc c'est-à-dire bah zong sango li sous bah réparer en yangwana na s'inspira qui na ni wana comme un sociologue na s'inspirer na moi technique wana et ça na batebele baza ko lekana na ba média baza ko lekana na TV na radio surtout na internet auti na ndako na la muki asokole longita ekamba moko a diffuser bino information à lukuta alors on a que conscientiser bino to zonga na nzela ozala pour Félix ozala contre Félix mais diffuser les batou vraie information. La vraie information répond à la formule qui, quoi, quand, où, comment, pourquoi et avec quel effet
o batangisa biso nyonso na classe toyebi soki mpo oyebi te tuna bato bayebi ve César Ngadi azali akope kolakisa yo comment créer une information okokota mpe oluki bajournaux oluki balivre ya otangi ole oya kaka budiki budi otieli bato information lukuta bato ntango batalaka en premier lieu ezalaka na bavictime moto atali mbala moko makanisi ne ebebi or yo nde motu obomi eza lokola médecin azwi kisi ya mabe acubi bato bakokufa bato batikala na nsima ntango vérité ekoya me vérité ekoya na nsima me badégâts esalamaka yango na bi contrôle technique eye mpona kocorriger mpona koredresser mpona koessayer mpe koconscientiser quiconque veut passer à cette émission il nous appelle sur le numéro qui est affiché là-bas en bas oye on s'enregistre même si tu es un chroniqueur ce que lingi yaka so lingo défienga vient alors au défienga d'une manière intelligente ce que zali pasteur à tricherté yaka to sali nos missions ce que zali politicien tu viens ce que zali musicien tu viens et alors au monde qui tango leki peut-être yo kansa ki makambo loba kolobaka bien mais sous peut-être to bimiso to bitala o eza bomoni kende ko corriger au kozonga na norme contrôle technique et pour Nabino. Tout le monde est d'accord ici à Paris sur Clébois Original, contrôle technique désormais dans vos maisons. Et alors, bon, ça vous rend très bien. Merci, je vous remercie. Mbote na baebanso balandaka biso sur Clébois Original. Lelo ezali deuxième numéro ya contrôle technique émission na bino. Na ebisaki bino na émission elekaki ete na ko sala makasi. Bomonaki invité na yambelaki bino messager de boulonneur. Oyo azali molobeli ya association Les Mamas Fachi awa na Paris. Na sali makasi lelo dimanche na yenga moko sur terrain. Na surprendre bango bazalaki en plein réunion na ye bomo na bango association Oezali awa association Les Mamas Fachi c'est-à-dire association Oezali ko soutenir vision ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Alors nde boza komona na loboko ya gauche toza na messager de boulonneur yemo azali sur aza à présent porte-parole. Et puis, na droite, na M. David Enzo, bako se présenter. Et puis, na Sima, boza komona ba maman bafandi. Donc, réunion à lelo, ezali mozikité. Ezape batu baye komela masangate, mais ezali ma solo oyo, batu oyo baza conscient. Même si que contrôle technique eza émission à batu oyo mitou et salaka. Ba maman oyo bafandi awa, ba yete ke po ba sala soki moziki moko boy non. Mais ba ye boko yoka et là on basa ko sala na kati réunion à lelo ouais bandeko boza kolanda biso na émission boza ko mona na loboko na nga ya mwasi nazali na Bijou Meta o azali présidente ya association Les Mamas Fachi. Alors na tikeli maloba aloba. Bonsoir Bijou Meta. Bonsoir fiston. Voilà. Lelo ezali journée dimanche batu musu ba fandi ba musu ba sa ba muziki mais to moni bino bozali na réunion na ba maman. En fait, ezanini oyo boza ko sala lelo. Merci beaucoup fiston Kamono. Voilà, donc merci d'abord il y a quoi qu'on rendre biso visite lelo na réunion na biso ya bureau de bomoni ba maman bazana sima na ba papa mibale Les Mamas Fachi les associations ezaka na ba papa na ba mama te ba papa bazali pe na kati association. Merci d'abord et na pesi mbote na ba peuple congolais nyonso au aux occasions et Rolanda émission à lelo na Clébois donc bambote belé place bozwami donc voilà motune ezali ndengo lobi la réponse ezali kara ndengo kutibiso awa ezali association Les Mamas Fachi et association ezali bongo na sima mokonza mboka ezala ba projet toza pe na ba objectif na biso oyo esengeli tokoma mais association but nango ezali ko soutenir ba œuvre nyonso ya mokonza mboka et puis kocha un peu coup de pouce dans ba action hein? Donc parce que le président alobaki yango normalement qui azana pour ça vraiment ya diaspora oyo bazali ko avancer diaspora ezali ko
koede pe na makambo ebele. Alors nous les Mama Fachi ceux qui ndenge bozomo ezali kelemba te za muziki te ke lobi na nyakolia lobi kuna na nyakolia. Donc biso ezali plus que tozana tozo travailler, nous avons des projets à mettre en place, ba action au sengeli to sala pona bandeko na biso ba compatriotes na biso bandeko na biso bazali libanda ya mboka. Donc c'est plutôt bamakambo wana mais ils ont vraiment li kelemba te. Alors bamambo otika na bandaku bozo makambo oyo osurier parce que tant makambo eza na ebandeli nde sengaka bato fo boya. Mama Fachi tolekaki tolobi boya boya association le Mama Fachi bato ebele bazotana na musika baota na musika fo bopusa na metant makambo ekoma vraiment ke tokomi kokabola mo eteni nde oye bakuta porte déjà kokangama. Mais pour l'instant porte ezana nous grandement ouverte na ba mama nyonso na ba papa nyonso o bazali vraiment bazotambusa na vision ya chef de l'État boya vraiment ebele pour na kosadere na association le Mama Fachi makambo eza tellement ebele yozali na ba ambition politique ozana ba objectif pour na mboka na yo Congo. N'hésitez pas surtout, venez vous adhérer à l'association Nabiso les Mama Fachi, ba femme responsable, ba papa responsable, bozana ba idée, ba mama botangi, bozana ba expérience et belé bozu a na mboka. En tout cas, association les Mama Fachi, et os la bino pour boya vraiment ko s'adhérer pour l'avancement ya mboka na biso. Na profiter pe na tout na association au créa qui ngo ezaki na circonstance ni temps président ou bien merci beaucoup, c'est une bonne question. Association et Salami Tango na Kendaki na invitation, il y a président de la République, prestation et serment à Mokonzamboka, tant que commune à Congo. En fait, je faisais des émissions dans Talaki vraiment na diaspora Mobimba. Batu bazalaki plus bazako kolobama B pour na Fachi et j'ai commencé avant même Fachi comme président. Et c'est par là que je me suis dit appeler na longoli kombo ya Bijou Meta Mama CC parce qu'avant on m'appelait Bijou Meta Mama CC et na lobino à partir d'aujourd'hui on a commis Bijou Meta Mama Fachi. Donc Mama ya Félix, Mama ya président. C'est là que je pris le nom de Bijou Meta Mama Fachi. Na commis ko défendre mon kondi ya mboka. Donc à chaque fois ça là qui vraiment coup sur coup, ma journaliste Oyo, il y a Lamuka, il y a Monsieur Martin Madidi, mon ami Madidi, ce qui mon ami Madidi Martin, Koto ba lobinga Koto na yepe na zongisi. Koto ba Madidi ba lobinga pe Koto na na zongisi. Donc c'était vraiment tic au tac. Donc voilà, na ndengepe na yoko kende Kinshasa, tant na Kinshasa. Na lobi notant on zonga vraiment en France, il faut tout ça les lorouana pour bande qu'on a bandé qu'on appelle ebélé, ya ba maman na ba papa bazo lela na téléphone, maman Bijou Meta soko tiki biso et rozala vraiment pas si mingi biso to wana si ma président mais talabo ndé na zoki dikanisi ya rosangisa batu nyonso na sala qui appelle na réseaux sociaux na YouTube na chaîne na moko ma passion TV na sali annonce wana et puis ba maman bozo mona vraiment ça ba maman ou bazalaki de le début à likambuton tout ça là qui annonce ba maman bozo mona bazalaki vraiment présente ya ko répondre na invitation wana elongona maître Enzo David maître des boulonnaires les messagers kutokolo batena Lionel Mayarapongo o azana si ma caméra o ayebi maramongo ndenge to bandi de depuis na ndenge lelo et komi boye lelo ko ba implantation na ba Suisse toujours que Bruxelles Kinshasa ne parlons pas baxieuse au Salema. Donc tous a vraiment qu'on avancé pas mal dans la marraine na biso marraine association tous a bon na la petite sœur il y a président de la République madame Daniela Mbombo Tshisekedi dit na peso bambo te belé il y a zali bongo la marraine association le Mama Fachi yebisa biso na Bijou Meta parce que association normalement et vivara na ba subvention. Parce que autant batu ba yoka association les Mama Fachi mutu musuba ko zala yoki bongo abangi. Yebisa biso siko bo vivande ni président atinde la rabino mbongo po fonctionner to bino moko kaka bozana ba mbongo na bino moko bo pesa ko bien comment. Et tout c'est un peu clair vraiment. Merci beaucoup. En tout cas, question on est très important pour nous éclaircir moi mukie na mitu ya bande konabiso barotala. En tout cas, subvention au lobby bien na ndenge ya poto. Na robaksa point moko association na biso les Mama Fachi ils ont bel et bien enregistré en Europe précisément hein, donc en France
il y a les documents où vraiment qui est toujours récépissé bima la préfecture du journal officiel des Ali tembe qui beti na Google bokoti journal officiel des associations comme association les Mama Fachi ils ont enregistré et Robima. Donc l'État français a eu des associations, les Mama Fachi existent. Les associations ont mis tout na biso ba congolais aux autres mola, mozikili que les manon. Ils ont vraiment associations, ils ont reconnu na Europe. Donc voilà. Alors tant bolobi subvention, l'État français subvention, ils ont par rapport il y a action au biso to remettre sur place à en France et par rapport il y a demande biso photo ça là. Subvention c'est pas comme ça au lendemain aux subventions. Non, il y a des associations. Oh et la même bah côté demande et il faut écrire, il faut faire un courrier beaucoup ici par rapport il y a action au bino ça là des subventions et mais c'est un début d'auto banda sika ils appellent à délai au ça la demande de subvention. Mais pour l'instant association au vivre na makasi ya ba mama au bozomona na ba papa bozomona bazo bimisa mbongo na ba poche na bango donc biso nyonso toza ko cotiser de association au vivre na ba cotisation na biso moko na ba poche personnelle à part ba donneur pour na association toza pe na ba membre d'honneur donc toza na maman na biso ya lingana tanga komona étant que donneur donc azali maman moro na quatre association yep encourageara mingi association a pesa kapona association et vivre na ba partenaire mususu baza libanda toza pe bongo na partenaire na biso ya libanda o artiste na biso musicien munene mais c'est le chanteur mais c'est Gogan héritier Watanabe o azali bongo pe partenaire ya association donc na ba action yep azali na possibilité il y a repès enveloppe naé pourquoi pas tous a les petits frères de Mutombo Dikembe mais c'est Kitenge Mutombo donc depuis États-Unis na peso bambo tebele tous a la marraine abiso mama Daniela Tisekedi donc tous a na batebele au bazo soutenir association hein, donc voilà ba finance ils ont un peu partout na biso moko na ba poche na biso moro hein ba fiche de paie à mundele zali donc tout ça misala to bimisi mbongo na ba poche na biso mais enveloppe ya président tozo zela yango vraiment pour to mériter yango quand même na musala tozo sala tozo mériter enveloppe ozo uta na présidence na nenga mabete peuple congolais on na nenga mabete en tout cas nous association les Mama Fachi tozo zela enveloppe on parce que tozo mériter yango na musala tozo sala partout tozo tambusa kombo ya mokonza mboka tozo valoriser kombo mokonza mboka en entre-temps bato musu balali pongi mais biso ba Mama Fachi tozo la pongi te tozo tambola alors tozo mériter enveloppe wana na relancer message mbala mo répond Mama Denise mokonza mboka cabinet mobimba ya chef de l'État mais c'est Google mais c'est Google Vital Kamere Mama Denise Mama Denise Nyako Rechilombo la première dame na biso tozo lancer message ba mama bango yeyo toza ebele toza plus de 500 mamas. Donc, ils ont bureau, ils ont géré, bah maman nyonso, tous a implanté un peu partout. Na combo ya mokondi ya mboka, tous sala musala po na bino. Alors maman Denise, oza mama, oza pe moko ya biso ya ba mama diaspora. Maman Denise, biso na diaspora tous na posa na yo. Parce que ba mama diaspora tous na posa na yo. Toza vraiment na posa na yo depuis makambo bandaki maman Denise, toza na posa na yo awa na diaspora. On s'occupe pe na ba mama ya diaspora po biso pende toza na sima na yo to sala peke makambo kende liboso et ozana vraiment bien makasi bureau ya président j'espère que ba contact eza moi ebele mais message ezaka rapport na bino na yebi ke kala mingi te tozo kuta na présence oya na mois de septembre donc ozala wana vraiment association le Mama Fachi pour na organisation maman. Avant de évoluer sous beaucoup déjà combien de membres dans cette association? C'est plus de 500 membres. Plus de 500 déjà. Est-ce que vous avez un slogan Fachi béton. Béton. Fachi béton. Béton. Fachi béton. Béton, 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 les déboulonnés. Slogan oyo eza partagé monde entier même Yemoro Fachi na bien mon fils héritier soka talika bando seka Yemoro yebi ke Fachi béton wana ebimi awa na diaspora na association de Mama Fachi donc aiba yebi batu nyonso ba yebi slogan o so le bika Fachi béton ba yebi déjà que les Mama Fachi voilà ezali vraiment très chaud binomoko boza koyoka Fachi béton slogan ya ba Mama Fachi oyo bazali ko soutenir vision, il y a un nouveau président élu démocratiquement depuis
1960 en République démocratique du Congo. Siko na sala tour naza ko passer liloba moko na ba mama pe na bandeko baza boyo ka bango pe ba s'exprimer ba loba pe susu moi liloba moko pona et ça la susu très bien. Alors nazongeli messager de boulonneur on a qui bino azali porte-parole y association et nazaki porte d'entrée na ya kokot sanga na kati association mais excusez-moi fiston et aux ala mieux na loba pe hein na ba mama par rapport à présentation pour exemple la liboso o ya babiso na émission na yo donc na sima na loboko na ngai ya mobali mama non na liboso d'abord Toza Mopandi, Toza na maître David Edzo, Yazali secrétaire général de l'association Les Mamas Fachi. Côté administration, document kokoma, kokoma. C'est un avocat, donc avocat de profession. Le bon on a moi aussi les messagers porte-parole, l'association Les Mamas Fachi. Toza de l'autre côté, Toza bongo. Lionel Mairapong, on zora bien. Naebi Marambo. Toza bongo na Mama Tété. Maman Tété Pilidi, Yazali chargé du projet. Il y a l'association Les Mamas Fachi et puis la trésorière. Donc, voilà. Tozana Madame Pélagie Chika, Yazali Bongo chargé implantation et association. Toza Bongo na Mama Diane, Azali conseillère et puis trésorière adjoint. Tozana Mama Jili Mujinga, Yazali Bongo chargé à relations extérieures, il y a Libanda pour la relation, ma contact, na quatre associations. Tozana Mama Meta Ndoi Nangai, donc Mama Meta Babette, Yazali Bongo conseillère et puis côté mobilisation, il y a quatre association et puis naba membre mususu na Congo Kinshasa Mama Pauline azali côté social Mama Nichi Lombo mobilisation Mama Gisèle Mama Gisèle Munanga azali côté pe mobilisation tozana Mama Nicole tozana Mama Brigitte tozana Mama Bernadette tozana artiste na biso pe chanteuse azali na biso Claudia Bakissa Mama Fachi pe donc bato baza bureau vraiment ils vraiment solide. Maman Myriam na Norvège, Maman Olga Chimanga na Bruxelles, Tozana Maman Pascaline na Bruxelles, Tozana Maman Janine Kadima na Lausanne, Maman Chouchou, Maman Bébé, Maman Bakajika na Suisse, na Lausanne. Donc en tout cas Toza un peu partout le Mama Fachi. Voilà. Parce qu'il faut aussi sa émission na biso loka tombe dimanche na pourquoi bino moko boza Rolanda cher internet sur club original na bino toujours tout le monde est d'accord et il en restera ainsi. Awa ezali le Mama Fachi bomoni la présidente Bijou Meta Yemoko en personne na ba maman na CG na messager et puis Bijou Meta s'il vous plaît avant aussi cette émission Sozana liloba moko boyaro loba yasuka et puis eto clôturer émission bonne et du forme. En fait, Lilo Balanga, Yasuka, pour la Mokolo Lelo, et Zara qui est peuple congolais, to Zouamakambo, vraiment au Syrie. Parce que biso n'intimité que ba maman de to fandiana ba papa, to ya tous aventuriers ne lo moroboy. Je pense pas. Toza ba parents ba responsables, toza pen ba kamso au salamé. Tomi pesi pour na ko défendre chef de l'État. En tout cas, bazwa yango vraiment sérieux et puis na osenga na ba continuance vraiment association oh les Mama Fachi ezawana na sima chef de l'État en tout cas bino pe misu na bino ezalaka vraiment un peu partout pour na Rolandela et surtout à Mama Denise parce que yenda zali moi si lokola biso donc Mama Denise ezali vraiment devoir na ye pour na Rolandela ka ba makambu nyonso ezo lekanaka o ezo sala makai pa ba mama po biso ba mama tozana sima ya Mama Denise nyakwero biso ana diaspora en tout cas mama miso na yo ezala awa na diaspora toza kozela yo vraiment maboko polele ba mama nyonso o balingi ko s'adhérer na association le Mama Fachi bobengi maître Enzo David maître des boulonnaires na 0033 781 87 94 28 je répète 0033 781 87 94 28 Mama Bijou Meta Mama Fachi Béton boza numéro nanga mena pesa kaka 0033 7 83 56 80 69 bobengi na ba numéro wana
Pobo ya ko s'adhérer na kati association to yeb sabino vision et puis objectif ya association bozala dessus te bande rona biso ya diaspora ba mama bo fongola mitema bozala mitema ouverte fini les likelemba inutile fini les musiques inutiles boya na marambu o ezali important et puis naza ko mettre plus en garde na batu o baza batu biloba loba ya presse hein donc ngamo naza mopandi sango batu biloba loba ya presse yeba ke oye na eloko mabe nous l'association le Mama Fachi tozana simana yo yo loba eloko buzoba yeba ke bomo na nga biju meta leo na loba mingi te pota ba tchenga miko tant moi la loba boyebi déjà donc voilà boyebi bokuta na biso association le Mama Fachi na tikape bandeko bazo moi parole merci. CG David. Ouais. Merci beaucoup monsieur Fiston na présence na yo na kati ya réunion na biso association le Mama Fachi. Ouais. Je pense que tolinga tozwa moi ba minute pour na ko solola na peuple congolais par rapport à vision et idéologie ils en a quatre associations et puis qu'on répondre à la question politique de l'heure. Mais dommage to ngonga et salibiso mobulu tous allez contraint il y a ko informer kaka baimbo ka peuple congolais mobimba o azana kati ya diaspora papa mama elenge mobile elenge mwasi yo olinga ka wa appartenir na kati ya lisanga ya bato bazali ko réfléchir malamu pona tombwama ya mboka na bango lisanga ngo yango kombo na yango le Mama Fachi benda na esika ozali na Europe wali na États-Unis na Canada contact ya wana bauti ko communiquer benga oya kokota na association bobima na culture ya koloba ke mboke ko bonga te soki yo vi na yo beba mikufela yo moko etali yo vi ya ba congolais ezali ko kende liboso parce que tozui moto yambo oya zali aponami na nzambe andimami na peuple congolais comme on est président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo. Alors biso ba Mama Fachi biso association les Mama Fachi tozali wana pona ko redynamiser esprit ya congolais à kota na oyo to bengi état de droit na oyo to bengi démocratie mais ko uta na changement de mentalité. Ya wana to ko beta mopanga ya Noah mopanga ya Moïse pona ko changer bino ba makanisi. Donc tozali wana to ko yamba bino na bolingo to yamba bino na esengo. Alors on a profité pe na pesa mbote na ba département na biso nyonso. Na pesi awa mama Jeannette Bakissa, mama ya Claudia Bakissa na Montréal, wazali représentante ya Mama Fachi na Montréal mbote belé. Na pesi mama Véronique Bakajika, mama Janine Kadima, mama Chouchou, mama bébé na Lausanne mbote belé, mama Nabiso Pascaline na Bruxelles, mama Olga Tozagoya. Bino mama ya Belgique. Bobane komi tungisa ndenge ni towe kota en socio de Mama Fachi Tozagoya les 21. Les 21 bon se mobiliser parce que toya ko bouka Bruxelles na rythme na couleur ya ba Mama Fachi béton. Donc to pesi bino déjà invitation boya ko sangana biso mkola les 21 à Bruxelles pour na ko implanter association de Mama Fachi. Tozali ensemble awa au nom ya chef de l'État, président de la République. Donc ba makanisi o ezali hypothétique, o ezako likana katsa mituna bino. Vraiment, nous sommes très désolés, mais biso toza awa pour accompagner la vision et les actions du président de la République. On est ensemble. Merci beaucoup. Tokutani na 13h na complété, na 13h le 21 août oyo. Tokutani bongo na Bruxelles na gare de midi na 13h. Ba maman nyonso boza na Bruxelles boya ko rejoindre biso parce que ndé jour to ça l'implantation et association le Mama Fachi na Bruxelles le 21 août oyo mutu azangate. Merci. Messager de Boulonnais. Fiston kamona esengo komona yo esengo koyamba yo na kati ya association le Mama Fachi. Le Mama Fachi ezali état d'esprit. Ezali corps, âme, esprit. Otuni ba question ebele ya mona mayele oyoki pe ba réponse oyotuni biyano bazongi selu yango. Et la kisi tozo se battre corps, âme, esprit. Tozo c'est la finance moko tiska présent eyete. Mais tozo ko lakisa ke non mutu oyo azana besoin ya masango ye moko akomikatela zamba na ye nde aloni et puis si mabani ko lia masango. Alors les Mama Fachi tout simplement ezali vision zo kende partout na Europe. Boyoki batangi bino Belgique, batangi Suisse, mikolo koya boko États-Unis, boko kagono partout et kotambola. Tout ça ko planter oyongi amour ya kolinga mboka na Kongola linga mboka na ye parce que tonyo kwami trop. Grâce nzamba sali biso na depuis histoire ya Congo banda
président ya sika azali oyo nzamba poni oyo aye na changement de mentalité aye na état de droit kanyaka corruption eleki kibondoki yango président ekosilisa yango pote congolais a se retrouver balongwa kobeta ba dame balongwa kobeta ba jeu de 6 balongwa kobeta ba carte 50 ans 60 ans tinandaka famille. Félix Tshisekedi, c'est la sagesse de Dieu qui repose à l'homme à répondre à la délivrance à peuple congolais. Alors les mamans Fachi ils allaient tout simplement pour sonner à l'armée de maman ou va na bandako na bango baye bakeno batelema. Bible lobby les femmes sages bâtissent sa maison. Alors association ezali ya basi ya mayele bazali ebele bomoni na mibala mayele bomoni bangote mais bakotonda ebele bakoya mwasi ya mayele yaka sandere pona Congo mboka na yo kovana na ndako te telema yaka kobanga na musika te yaka tokolakisa yo nini o esengeli ndenge totambolaka otoko kolobaka no nzambe apambola association oyo toyebi bitumbe kozala toyebi infiltré bakoya bayaka pe 70 epa ya Yesu Masia batikalaka 12 alors 12 wana tunaki bango eske bino pe kokimata bito okimate po toyebi ozali mwana ya nzambe ya solo muto aza na révélation aza na avance par rapport à la génération nae alors bato baza na miso akomona bamona keno na moment oyo to telemi eza lokola bato ya Noah porte eza polele oyo akoya kokota akota bokeba ekozala trota tango Noah kokanga bato ekokoma mambo ya kolela otokolobela bino yango wana totikala corps âme soudé na bolingo ya kolinga mboka na biso. Merci, messager de Boulonnais. On a l'excellence, maman Morazan, maman Moujinga, c'est ça, non? Ah, maman Moujinga, Julie Moujinga. Julie Moujinga. Nalingaire, babinga, maman Fachi, maman Fachi Penza. Nalingaire, nalubara Fachi Béton. Nalinga oluba na Swahili po wana ezava. Ah, nalubara comment voilà donc na okolinga continuer pe nalinga la po balangue za toza ba congolais. OK na Lubumbashi, OK na Kisangani, olobi Swahili, soki OK na Kasai na kobeta ngo na Kasai. Soki na Kenya Kinshasa na lobi lingala. Omoni congolais. Ah, omukamati. Ah. Bon, bolingi ni mukamate to. Mukamate. Maman Swahili les langues nationales à Congo. Voilà. Si tukwa paleo batoto wa mama, tukwa paleo ba mama Fachi, tulikuwa mu réunion yetu stratégique. Njoo nona njoo kuyenga mkini napasha ma stratégie, napasha comment tout évoluer tout ça. Si vision yetu ni tuko derrière chef de l'État, on a accompagné mon vision yaki. Chef de l'État plus arsema que et on a pas éradiquer la pauvreté pauvreté na pita d'où ba maman avec on a dit retrouver ba maman plus qu'on a souffrir ça na ndio ya ku kamata disons que ça aide ba toto abo vende comme somo donc c'est des femmes plus qui sont vraiment dans la souffrance. Ndio bon la mukabu subuhi na ba mapa mkichwa bonda kutembea ndio ya kujisha comment kupayer ma minerval kuza makaye bientôt ni rentrée scolaire tunajiuliza ba mama batafanya nini metakuwa je shi ba mama Fachi tuko pale tunajiuliza bientôt rentrée scolaire tutafanya nini ba mama ndio naona ba mama banakuya banasema tunaweza fanya hivi tuna ma projet vraiment ya bien ndio ya kusoutenir président de la République. Du coup ndio tukunaita ba mama tunasema mama hii ina muziki kama unakuya pasa mimi nenda kule ndio muziki ni kunya mampombe ni kulie mantaba aina hapa c'est ailleurs. Du coup uko ni nini disons ba mama bale on a souci plus du à Congo il fanya nini il pate quand même les valeurs du wanasema bale ba mama ba femmes congolaises ce sont des femmes on ne sait pas comment mais non tout comme ba mama moi tout comme vraiment ma idée tout comme vraiment ba mama tout qu'on a sema tunatafuta kusaidia président ndio banka wanasema président mtamsaidia kunini président il a tout non président il a tout au moment où il y a association itaweka na yeye na biba na yeye brique moya donc nous c'est tout un brique atuna ba mingi mais ni brique tout moya tunaongeza kwa ile président naye président oui et qu'on a ba mingi batakuwa de maman Fachi batashimama vraiment na ile brique yabo banakuya nayo njoo ya kuyenga mkini njoo chaque personne président il a besoin de tout le monde alors il a besoin de tout le monde si ba maman Fachi tunakuya na ile brique et tout njoo construire
Donc les mamans Fachi Béton, toujours derrière le président Béton pour déboulonner des mentalités qui ne sont pas vraiment dignes d'un pays comme le Congo RDC. Très bien, Maman Julie Mouchinga. Maman Moussa Bakisa. Napesi batata ba mama nyonso mbote touti koyoka mama na biso ndenga alobi na kati ya munoko na biso ya Swahili melelo tozoloba na lingala nayebi ebele bamesana tshelu bamelelo eza lingala biso ba mama Fachi tozobenga ngai naza représentante ya implantation lelo na beleli comme ndenge naka toujours na kobenga ba mama nyonso boya botika kofana na bandako botika kofana na banganda na beleli na ba mama nyonso ya diaspora pour monde entier balobi femme congolaise à perdre valeur na ye surtout biso ba mama congolaise balobi vie na biso eza ya banganda ba mama congolaise bakomi ba anti valeur melelo nazola kisa monde entier mobimba kete eza lukuta les mama Fachi tozali ba mama oyo bazana ba valeur ba mama oyo bazo tombola ba mama congolaise yango lelo na bengi bino c'est le moment boya ko s'adhérer na association oyo les mama Fachi bino nde bobotaki soki mwasi azalaki te ndemokiliza te mais nzamba kelaki mwasi alobi à travers mwasi nde biloko nyonso mobali ya kouta bana bakobima yango lelo na bengi bino ba mama na bengi pe lisusu ba papa boya ko s'adhérer mais na bengi ba mama o bazana mayele bazana intelligence na sagesse oyo bakoya kocha 1+ mais soki o monike o makelemba masanga te mama mina bengi ba mama o nyonso bazana mayele boya ko adhérer to sangana to pesa na ba ide ndeni tokotonga République démocratique du Congo mboka na biso eza ya kokufa mboka na biso eza de chikete République démocratique du Congo eza na se mais avec président oyo mbala liboso élection isalema lelo nzamba pesi biso Fachi boya to construire na bengi ba mama oyo ba femme de chambre na bengi ba mama oyo ba aide soignante na bengi ba auxiliaire de vie na bengi bino nyonso ba mama boya kocha 1+ pototonga mboka na biso Congo po ekende liboso na domaine médical na ba classe na ba domaine nyonso na bengi bino boya kocha 1+ na bino. Les femmes et les hommes de valeur, oyo, s'engager pour nous soutenir vision. Il y a président Nabiso, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mama yo fandi na ndaku banda tongo tipo kwa na sima ordinateur kofinga baluba, kofinga batuboy, kofinga boy, ngonga yango yo yaka, soko sakana ba doute, soko ndimaka te yaka ko s'adhérer. Kota soki oko soutenir yaka ko soutenir mbongo ano ko pesa to ko pesa ngo président te mais mbongo ano ko pesa eko zala pona ba action pona ko soutenir ba mama maraîchère na Congo ko soutenir ba orphelin ko soutenir batu bazako batu na Congo eza na ba pasi ebele Congo eza chantier oyo il faut to mutu nyonso surtout na diaspora à s'engager alors baobi ngonga yango message à Souka na profité au rappelinga pour une action à ba maman maraîchère tous en action photo qui nous sala na Kinshasa na mois de septembre début septembre action zo sala ma pona ba maman maraîchère alors awana zo lancer message na congolais nyonso maman nyonso o tout isama na motema malamu ya kosunga okota contact na bureau na biso ya les mama Fachi bobengi maître Enzo David na 0033 7 81 87 94 28 bobengi pona kosunga parce que toza na action na biso munene o tozo kendo sala na Congo Kinshasa 1 euro na yo
10 euros na yo ekosunga bandeko na biso baza na Congo Kinshasa poto pesa bango ba fond de commerce. Donc ba maman nyonso ba papa o nyonso boza na posa ya kosunga biso association pour na to que nous ça l'action wana na Congo. N'hésitez pas surtout bobenga maître Enzo et Rosala vraiment il moro ya malam. Merci. Ouais, cher internaute, au commune souka émission na biso Clébois original. Tout le monde est d'accord, on est au Lobaka. Avant aussi cette émission, na reçu ensuite ba maman ba boire slogan parce que slogan est vibré ma bé. Maman s'il vous plaît slogan na bino. Fachi béton. Béton. Fachi béton. Béton. Fachi béton. Béton, béton, béton. Les déboulonnés. Le système. Ah, Fachi béton. Yo oza boya. Balobi masu anoa ezana nyako fungwama. Ya kokota. Autant barokanga, orolela délige romemayo. Ah, cher internaute, ya Clébois original comme Balbaka. Les faits sont sacrés, les commentaires sont libres. Natiki binobo tiré, ba conclusion. O ezali ambiance émission, c'est une association. O ezako soutenir président, chef de l'État. Alors, bazana ba slogan na bango, bazana ambiance na bango. Donc, ezali ya bango. O objectif association, ezali pour la bien-être ya ba Congolais au bazan en situation de détresse, bazan ba difficulté. Ils sont dans ba famille na Congo, bazan ba situation difficile. Alors, si on a besoin d'adhérer à l'association, l'association est légalement reconnue dans l'État français. Donc, ils ont mis Kanda. Au gros, on Mukanda, au super Mukanda, penape, bah c'est lié aucun préfecture, bah paye super Mukanda, pour la subvention, oh bah tu vas payer ça en association A. Alors, yom to find nandaku. Kofi nga kaka te na commentaire yaka ndeko mama ndeko papa masu ano ezananu autant to kokanga déligé botu na sango. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi sur Clébois original. Contrôle technique, c'est votre émission. Alors je vous dis merci. Le 21 août, Tozan à Bruxelles pour l'implantation. Il y a Celil Moussous Sika et puis ainsi de suite. Beaucoup de action de grande envergure pour le soutien au chef de l'État. Merci, bonsoir et botique à la bien partout où vous êtes. Merci, merci beaucoup et bye, à la prochaine. Merci. Okay.